Bato ebele baolobaki concert Héritier, toyaki mpona plein. Yo nde oyaki mpona plein, biso toyaki mpona son, toyaki mpona son, mpona rythme, toyaki mpona son, mpona rythme, mpona image. Héritier Watanabe, 7 ans de carrière, 7 ans de carrière, des albums dans le marché, mais Héritier Watanabe a osé stade, stade mpe bato baye ebele. Ata lelo match ya Léopard akoka so otondisa stade te. Donc Héritier motu ye moko, Léopard esangisi Congo mobima, bao otondisa stade te. Bato bozo se comparer concert Héritier na concert ya Fally, faut bozala clair. Concert Héritier no eleki concert ya Fally, tozala na bato. Concert Héritier eleki concert ya Fally. Félicitations Héritier Watanabe par rapport à quoi? Héritier son po Héritier apromettait biso ke toyoka musique, toye mpe toyoki musique. Héritier apromettait biso ke image ekozala kitoko, toye tomoni mpe image. Comprendre, moto akufi te, sécurité ezalaki assuré, tomoni baambulance no tout biloko to ezangai na concert ya Fally, yango na concert Héritier ezalaki tout. Bino bato bokoloba Héritier concert boye, bobotisa mpe stade peti, bomeka mpe stade totala bino, bomeka mpe stade totala bino. Stade wana eza 80 000 places, bomeka. Héritier Watanabe soki à la prochaine soki obeta so stade, il faut promotion ezala so plus fort. Dadju obeta concert na Parc de Prince, asala promotion ya une année, asalaka promotion mpona Parc de Prince po ayebi ke Parc de Prince eza stade ya monene. Salut chers internautes, boza de partout bokolanda biso sur votre chaîne Franc Commun TV. Même ça bino ki adresse na bino ezaka moko sur Franc Commun TV. Oza moto ya sika kobosana te kosabonner, partager ba lien ekosala vraiment bien. C'est le votre Jonathan Kanga Mbanga na Mbanga na yaka mpona kopesa bino baactualité tout bolingaka. Moko na lelo na ye lisusu mpona kopesa bino baactualité etali concert Héritier Watanabe eutaki oleka le 25, dimanche euti oleka le 25 na stade de Martyr, dans stade de la Pentecôte, place Héritier Watanabe alivraki concert na ye. Tokomeka mpe tosolola na bino banini ezalaki bapoint, bapoint négatif mpona concert wana, baplace nini ezalaki mpe bapoint positif mpona concert wana, parce que toza na Congo, toza na mboka oyo mutu to akoloba na ye, ata kizengi akoma koloba, ata liboma akoma koreproche bato. Siko biso lokwa etange bato ya mayele, etange baintellectuel, etange bato baama maboma te, bato bavrai, bato baza na problème te, tokoye po topesa bino baexplication claire ya concert ya Héritier Watanabe. Po bato ya maboma déjà kala te balingi bakobanda baanalyse, po déjà ba le 26 deya baanalyse de ebandaki. Toyokaki yokaki bato ebele basalisali baanalyse mpona concert Héritier Watanabe. Une fois de plus, félicitations encore à Héritier Watanabe mpona kooser, po Héritier Watanabe aza garçon oyo aose, aose mpena koose na stade de Martyr. Merci lisusu na la team Wata mobimba, merci na banoko nde bobetaki. Tomoni ba Olivier, tomoni ba chef na biso, ba ah, ba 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 bamiska miska ngandu, tomoni bamiska ngandu, tomoni ba Olivier, tomoni baambulance, tomoni baanimateur na biso babercy, tomoni baplata, tomoni ba merci bafrancis Libaya mpona marketing ndenge boulot ezalaki, tomoni babrice mpona kolobela mouvement ndenge ezalaki. Ndeko na biso sunani oyo bamise, boza vraiment ebele oyo totanga ba Jack Love, merci na bino tout bozalaki wana mpona kosoutenir Héritier Watanabe mpona concert na ye ya stade de Martyr. Et après tout, bato bakolobaki Héritier Watanabe concert esimbi te. Qu'est-ce qui vous prouve que concert Héritier Watanabe esimbi te? Bato ebele baolobaki concert Héritier, toyaki mpona plein. Yo nde oyaki mpona plein, biso toyaki mpona son, toyaki mpona son, mpona rythme, toyaki mpona son, mpona rythme, mpona image. Félicitations Héritier Watanabe par rapport à quoi? Héritier son po Héritier apromettait biso ke toyoka musique, toye mpe toyoki musique. Héritier apromettait biso ke image ekozala kitoko, toye tomoni mpe image. Merci encore à Paulo Tudilu, Paulo Tudilu, merci mpona organisation, mpo venda asimbaki organisation. Merci beaucoup ve Paulo Tudilu. Nayebi ke le premier déjà la team Wata dia baobeta su na niveau Angola na mwa babiloko ya vi asalaka wana kuna, baobeta kuna. E ve na biso Paulo Tudilu, biso mpe bajournaliste ya boye, bajeune mpe boye, towana mposa mpe visite biso mpe Angola ndenge ezalaka, ekosala vraiment bien, ekotaka na CV, bimisa CV, ekosala vraiment bien. Omemaka bamusicien mpo banomema mpe bajournaliste bakendaka mpe Angola mpe bavisite, surtout batala mpe bashowcase na yo nde makambo no ndenge esorganisaka. Merci Paul Tudilu mpona organisation. Bato ebele bao bahéritier Watanabe concert esimbi te. Non, concert esimbi, mbula ekase concert, bajaloux baboyi bafani na bango baya baconcert Héritier Watanabe. Problème na biso ezani Héritier Watanabe, 7 ans de carrière, 7 ans de carrière, des albums dans le marché, mais Héritier Watanabe a osé stade, stade mpe bato baye ebele. Ata lelo match ya Léopard akoka so otondisa stade te. Donc Héritier motu ye moko, Léopard esangisi Congo mobima, bao otondisa stade te. Bon, Héritier Watanabe ye moko abeti quand même la moitié ya stade, bato bakoti quand même, c'est bon. Un mbula mpe ezalaki lisusu nano alinga ya concert na sa mbula motu te mpo bato ebele bando oyebaki moi edimine to ya concert na mbula na après, après moi moi mbula ebeti sikoyo bato bakosala ndenge bino bato bokoloba héritier concert boye bobotisa mpe stade mpe ti bomeka mpe stade totala bino bomeka mpe stade totala bino stade wana eza 80 000 place bomeka déjà na stade na 80 000 place soki héritier abeti 50 000 place mabe eza wapi mabe eza mwa 30 place 30 000 place etikali à la prochaine héritier akoyeba ndenge nini akosala mpo concert etonda déjà héritier na watanabe eloko mpe ebomi héritier watanabe wana bapartie négative mpo mpe toloba mpe bapartie négative vu que bato bakoti mpena te ndenge bacongolais balingaki stade etonda mais etondi mpena te héritier watanabe soki à la prochaine soki babeta so stade il faut promotion ezala so plus fort et héritier watanabe tomoni un concert oyo plus promotion ezalaki un peu na se bongisa esu promotion ekosala vraiment bien promotion tour oyo wata faut promotion ezala likolo promotion mpena il faut lite tour oyo na mpo na promotion nano promotion il faut ezala likolo wata promotion il faut ezala likolo par rapport à quoi to bapromotion wata tomoni promotion e concert atieli yango mpena mayele na dans une semaine na, dans une semaine comme ça nde wata atieli yango mayele déjà soki wata asali bapromotion soki ata ba 2 mois 3 mois 2 mois 3 mois passé concert ndenge ezala boye te ndenge ezali lelo nde tomoni évolution concert tala kutu Dadju obeta concert na Parc de Prince asala promotion ya une année asalaka promotion mpo na Parc de Prince po ayebi ke Parc de Prince eza stade ya monene eza stade ya monene il faut déjà bapromotion ezala makasi déjà félicitations héritier watanabe mais na la prochaine occasion fo nde promotion ezala makasi promotion soki eza makasi omoni ke concert mpe ozala bien soki promotion eza un peu faible promotion promotion eza un peu faible concert mpe ezala faible mais héritier watanabe félicitations ndenge oze stade de martyr na génération na yo yo kutu wana na, na 7 ans de carrière na, na, na deux albums ebele mpe na ebele mpe na, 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 na génération na bakobeta bastade wana te bato yango barobino bakobeta bastade wana te mpo robino mpe aza na ba 10 ans de carrière 10 ans 8 ans de carrière akobeta yango te moto lokola mwana oyo mignon mignon abraham akobeta akobeta te mpo niveau eza moke yo sikoyo na, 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 na makambo na oyo te natya libaya otie libaya mpe bato mpe baye plein donc merci lisusu na monsieur hugues bina filet merci pour na ndenge ozalaki na invitation merci na garli garve ndenge oyaki mpona kosoutenir vie na yo merci su na masanso ya chango dj mbeya mbeya dj dimaria merci vraiment ndenge oyaki mpona kosoutenir vie na yo esala bien merci na bacomédien tout tomonaki wana bayaki mpona kosoutenir Héritier Watanabe merci mpe na population bayaki mpona concert Héritier Watanabe boye nde ezalaka tosenga tozwa no extrait ya concert wana tozonga mpo to continue sur yango Merci na bino bouti omona événement ya concert ndenge elekaki ndenge bato bayaki ah, malgré que bato bayaki ebele te mais quand même félicitations nde bato bayaki boye boye nde ezalaka ozoza mobali oze esimbi mpe tomoni na concert héritier watanabe ezali concert te héritier watanabe aza égoïste apesa baninga mosusu chance te bayemba babwaka te tomoni héritier apesi bato tout chance tomoni baambulance babwaki tomoni baberti babwaki tomoni baplata babwaki tomoni banishka bayembi tomoni ba jack love bayembi tomoni baolivier bayembi tomoni ba r kelly bayembi donc bamasa tout mpena bazala pembeni ya héritier watanabe tomoni bango mpena bayembi baprouve de quoi qu'est-ce que baza capable eza te lokola baconcert mosusu boye concert ka ye moko ye moko ekeko afikini ye moko akosala nyonso lokola yo moko omisala nyonso yo moko ifo beta mbunda yo moko ifo sala instrument yo moko ifo sala tout lokola héritier watanabe aza motu na moto azali na tâche na ye yo kosala bokosala baboya yemba banzembo ayemba ebande tuna suka ye moko donc bato tout bazalaki na bazwa batâche yango bino bato bozo se comparer concert héritier na concert ya Fally faut bozala clair concert héritier no eleki concert ya Fally tozala na bato concert héritier eleki concert ya Fally par rapport à quoi concert héritier eleki concert ya Fally concert héritier toyoki son tomoni image toyoki son tomoni image comprendre moto akufi te sécurité ezalaki assuré tomoni baambulance no tout biloko tout ezangai na concert ya Fally yango na concert héritier ezalaki tout Merci na baorganisateur. Je donne encore merci à Paul Tudil, Paul Tudil. Merci vie mpona ndenge osalaki concert wana, ndenge olandela, elandela, tomoni concert eleki kitoko. Siko bino bato bolobaki concert ya Fally eleki concert ya Héritier, par rapport encore concert ya Fally eleki concert mpona plein to mpona quoi? Soki mpona plein, biso toyaki concert mpona plein. Ngai naye nao mpona ngai, naye nao mpona yoka no musique. Eza concert, toye mpona musique, mpona la bonne musique. Papa Chira alobaka: nous sommes là pour écouter de la bonne musique. Toyaki mpona la bonne musique. Merci na bato tu bosoutenaki Héritier Watanabe, na baJB, baveni ya Wenge, JB Mpiana, Werason, ils ont subi le tigre. Donc merci na bino bato tu bozalaki wana mpona kotinda bato na bino baya concert. Merci na bino, esali bien. Bato bao bawarrior, bawarrior boya concert na concert Héritier na ndenge nini? Ata boye te, Héritier concert ebeti, esimbi déjà, tomoni makambo epesi déjà. Donc elakisi ke Héritier Watana baa na makambo, ana makambo. Lelo soki baFerre Gola le padre bazali te, tomoni ke Héritier ndako akolongola mpena soni ya Wenge. Héritier ndako akosala fierté lelo ya Wenge sans kotanga baFabregas, baDeplick, bamiel de son. Donc Héritier ndako kolongola fierté po Héritier oza asali eloko baninga mosusu bakosala te, asali eloko bazwi ebele basala te. Bavi na biso baAdolphe, ye moko abeta stade te. Bavi na biso bafe baza ebele, bango moko babeta te, mais ye abeti stade ye moko. Donc c'est à féliciter, malgré mwa mpiaka moke, mais c'est à féliciter. Faut tozala clair, malgré conseil Héritier mwa mpiaka moke, mais c'est à féliciter. Merci na Héritier Watanabe. Je pense déjà lundi, dimanche bozala na niveau ya Angola kuna mpo barespecte ba quelques contrats baza nango wana na Angola. Merci na bino bato bozwi occasion olanda biso. Bosabonner, bopartage vraiment balien, ekosala vraiment bien. Oza moto asika, kobosana te kosabonner, partage balien, ekosala vraiment bien. Lingo okomela biso, komela ngai na numéro plus 243 81 04 26 094, plus 243 81 04 26 094. Wana so obengi, okomi, ozwanga moko. Ata banimero na biso na se, solingo ozwanga, obengi kaka banimero oza na se, automatiquement okutana nanga, automatiquement okozwanga mobimba. Quant à moi, je dis merci à ma sœur Karine Lufu depuis Brazzaville. Donc ma sœur Lufu, ma sœur Karine Lufu depuis Brazzaville, merci beaucoup mpona yo bolamu eleki ebele. Déjà feti esali ngai na fete kitoko. Déjà namoni déjà ke tshombo elingi esonner déjà, tshombo ekomi kosonner déjà pamba pamba. Nayebi ke code ezokota, code ekosala ngai bien mpona fete bonane kitoko. Merci aussi à ma grande sœur encore depuis Brazzaville, Béatrice Batantou. Déjà oyo alakaki ngai déjà ke ti tokóma vendredi awa, Jonathan kozwa code na yo depuis Braza, code nini kokota. Merci beaucoup, ma grande sœur. Nayebi ke yo okosaka te. Quand olobaka, oréalisaka makambo olobaka. Oza mwana mutu te mpo okosa bato, vi koza mwana mama Marie mosala, mais oza mwana mutu te mpo okosaka. Yo oréalisaka makambo to olobaka. Pourquoi pas saluer lipasa bambongo dollar rouge, lipasa bambongo dollar rouge oyo mikolo azoyebisanga ke Jonathan, mikolo soki okomi na car, okozanga carburant te. Donc nano na car te, mais naozanga bacarburant te. Moso nazwi car, ekozala compliqué. Merci beaucoup, lipasa bambongo dollar rouge. Là, je vois Ilunga, Ilunga Kanku, je vois Mbouy Mwamba, il passe à mbongo dollar rouge, ça vraiment bien. Tokutani à la prochaine occasion mpona banimero na biso mosusu ya sika. Bobosana te kos'enrôler. Bana tu ya Monga Fula, bos'enrôler mpo tokende tovote l'honorable Paul Ilunga, l'honorable Paul Ilunga. Déjà bana tu ya Monga Fula bazosala, bazos'enrôler mpo bakende kovote yo. Tokende mpo tovote yo na niveau ya Monga Fula. Bana Limete, Kingabwa wana esika mabe ezali sikoyo, ya mabe nde ekomi wana. Bana Limete, Kingabwa, bos'enrôler, bos'enrôler mpo tokovote ye moko, moto akosekisa bato, moto akopesa esengo na bato. Lui, c'est qui? C'est Jimmy Mukaya Njenja, la fondation Fujim. Jimmy Mukaya Njenja, tozwa bacarte na biso d'électeur mpo tokovote Jimmy Mukaya Njenja, honorable moko akolobela biso, honorable oyo akopesa sourire, honorable oyo akobongisa Kingabwa, mpo bakosa biso trop na Kingabwa. Banoko wana bakosa biso trop na Kingabwa. Ye sikoyo aza mwana Kingabwa, ayebi Kingabwa, afanda na Kingabwa, maîtrise Kingabwa bien, atangi, esisi baclasse ne, afandi na Kingabwa, aza mwana Kingabwa, ayebi Kingabwa bien, abeti mpe miziki na Kingabwa, asambeli mpe na Kingabwa. Nani wana? Jimmy Mukaya Nzenza. Donc tovote ye, tovote ye, topesa ye mpe na maboko, akosala oyo esengelaki, oyo bango basalaki te. Avec Jimmy Mukaya Nzenza akosala. Bonne chance encore à toi, à mon président Jimmy Mukaya Nzenza. Nayebi ke ve mikolo ebele tokutani te, président. Nayebi ke après émission, président oyoka yango. Le secrétaire, monsieur François Kasongo, botravaille kaka malamu. Toyebi ke lit na yo eza lit na yo, monsieur François Kasongo, ezali mpo tomona monsieur Jimmy na assemblée provinciale. Toyebi ke ekosimba. Nzambe aza mpona biso, ekosimba. Malgré baabsence na ngai na fondation, ekozala justifie. Baabsence na ngai ezala justifie, mpo so eza justifie te, po nazwa mpe punition na ngai ndenge ezalaka. Donc bozala na mpona kosoutenir monsieur Jimmy Mukaya Nzinza. Pourquoi pas saluer aussi mare na biso Carmel Lomeko, azalaka na mpona kosoutenir bato. Pourquoi pas aussi Acapro, bango bazalaka na mpona image, mpona promotion, mpona visibilité ya fondation Jimmy Mukaya Nzinza. On se retrouve la semaine prochaine mpona baémission na biso mosusu ya sika.